Bonjour, bonjour ou bonsoir la famille. Bino Baibolanda Rabiso, Bosutena Rabiso, vous êtes là pour nous. To pesino vraiment bambo tebele, ba bonjour ou ba bonsoir, bisika nyoso bozali. Ya solo bande konanga ces derniers temps vraiment eza passe. À chaque fois to lobaka to yaka soki ya kolobezali. Soki ya kososo ma ezali. Tozalaka wana toujours pene na bino pona komemela bino ba information ya bino MKD Oprah mama ya banebele nde na yeli susu lelo na bandako na bino ya solo bandeko tozala ba sujet moko ezoleka ezosala pasi etant que moto etant que mama vraiment etant que mwasi ezosunga te ezosala pasi tomeli pema na mena kokite na bite pourquoi pas na loba pe esanga kati ya motema nanga o nzambe pe atie na kati ya motema nanga tomeka pe kokabola na bandeko baolanda biso na ye na presque 2 sujets na olobela sujet ya bana ezoleka biso mo tomoni ndeni bana baosala ba insecte tomoni ba oyo pe misusu pe ya mwasi aza mwa mokolo baleki nyonso ya mibali atiena bana ya bato ya mibali ya mike mpona basala sexe naye kolobela phénomène eleka biso tomonaki bandeko na biso ya basi bazomelisa bambwa mabele bamisusu bazokata bango mpa bambwa bamisusu bazolia maboro ya mbwa azolia lisango ya mbwa biso nyonso tomonaki funa mosusu azokofiba mbwa mosusu mbwa akofiba ye mosusu mbwa akochuba ye mosusu amesa mbwa mabele ma ezotanga vraiment nazolobela moi des sujets au vraiment na ye ezosala pasi vraiment nakangai motema nakangi motema nalobi te nabimisa pe maeza pe kati na motema nanga nameka to partage ngonga na bino nakobana na sujet ya bana etake mama ezosala pasi naza mama ya bana basi na mibali mama ya bana ebele mama ya bana mokili mobimba etant que femme etant que mama toza na kati ya mabota ba mama toza na bana mikolo eleki nakokoloba 2 ans passés ou bon avant na nasalaka émission mosusu nakoloba sikoyo ba 4 ans passés nalobelaka sujet yango na chaîne yango ya MKD Oprah TV après na ekolobela yango mosusu na chaîne ya Congo London Show TV nasalaki émission nalobela makambo ba sexe oyo bana bazosala mama otikaka bana na yo wapi mama okenda kokofie bana no epa ya nani bandeko na ngai émission wana nzoka mokolo sujet akomprena sujet wana abenga ngai ekoma bakoti biso na ye toza na Angleterre ya vandaka na Birmingham nga naza na province mosusu abenga bandeko ya ya partout ba camarade na ye bakota bafinga tilo pe chaîne na ngai kangama na te so baza parmi bato babenga bazoloba bazofinga na makambo lokuta bon obika kofinga ndenge ezalaka nalobelaka sujet oyo to bandeko leo tozomona ngo kwa sujet sika botala bano nalobelaka sujet oyo ngapi bandeko kokenda kotika bana bitikela te mwana esko ya ndeko wa finga inga azaki mwana ya mwasi azalaka na époque wana 12 ans mwana camarade ne azalaka na 8 ans so ina bosante 8 ans 9 ans 10 ans comme ça bazosala sexe ndeko moko apesinga lisolo yango etant que mama mekana kolobela yango etire baattention ya bamama etire vraiment attention ya bafamille baparent pardon batala esika nini bakenda kotika bana batala bato nini bakonfiaka bango bana bato oyo nini basangisaka bana bakolo lisolo babenganga bafinga baloba oyo bakoki koloba bandeko lelo biso nyonso toza bamipaya te tozomona na réseaux sociaux ezalaki na bana wana yaya na leki ya mobali ya 17 ans azwaka oyo ya 15 ans azwaka na oyo ya 13 ans bazofilme tozomona lelo lisusu video ya bana ebimi oyo mwana oyo ya mwasi na bana bato ya mibali be na mwana kuta moki soki 5 ans oyo mosusu aza liboso na ye oyo soki age nini bandeko nange eza video ya soni eza video ya kotala te baobete biloko na position ya cheval oyo biso to bamama peut-être osala yango te mwana moki ya age oyo komona ye bonga kozala 10 ans 11 ans soki eza ebele parce que na poitrine ne pas na eloko te ezosala pasi tant toloba yango bato mi bakanisaki toye po totyola bango toye po tofinga bango ye po tosala soki nini no bandeko ezalaka juste afona kotire attention ya bamama
pour na kotirer attention ba famille otala otikaka bana no wapi okenda kotika bana no pa ya nani okonfiera bana tango okenda mosala nani okonfiera bana tango okenda ba ambiance na yo tango okenda banganda tango okenda ba soirée otikaka bana wapi surtout na ba pays étranger tozali eza mwa pasi po kutana na ndeko azala garde bana na yo même si bandeko na nga naza lisomo ba pesa nga pour avant auto beta mo ti lelo tu naza pena lisomo su ba pesa nga ezali ki lobi to sise ko malamu te lelo su ndeko na benga pona osisa ko malamu na kobeta ngo elekika na Londres wana kobeta ngo sima mais to sisa no lisolo bana oyo bazo sala sexe bana ya mike oyo bazo sala sexe peut-être koza pe bana ba camarade ndenge za la kabisa ok ambiance boya ko vanda bolala ensemble pour za la mo ebele pour banga te ozui bana yo 5-6 bango bana bakomi komona makambo na ba téléphone on habite to pesa bana obeto tika ko pesa bana ba téléphone ba film abuzo beza na kati nde pesa na mwana muke po sala Facebook e ko simba te peut-être pour na ko installer téléphone parce que téléphone na so tango sombi asika fo installer ngo cha Google eza Google fo installer Google banini Google asenga identité mingi ba mikolo poso che ya bana mingi fo futela ka ele kate to chaka mingi ba mikolo po aider mwana tala kaka mais tant que tu as identité ba mikolo wana l'enfant va voir tout ce qui se passe dans les vidéos. En plus, il y a aussi des vidéos à bana bazo pesa na ba bisous ba nini film ya bana ya ba dessin animé bana mais na ba bisous na kati ba école oyo comme ko tangsa bana na sexualité bande ko nanga za histoire vraiment nanga mobala za na 3e primaire na otu ko tala programme na yemo ba tchaka na ba nini na bango ba école na zo mona bazo tia relationships sexuelles moi na 3e primaire programme de l'école déjà les cas écoute bazo qu'on soit en décembre on a peut-être pas programme là on va checker mais ce mobile en non faut bien avec l'école là-bas comment bablo et coco ça là bon relationships sexuelles ça veut dire quoi ça dit va enseigner les enfants sexe opposé bah on l'a savoir tous les deux sexes comment ça se passe alors bana lelo bablo ko bazo soit na famille tena ndingite parents mo ozala bazo chuba na mama mwasi na ye abenga bana kibwa ko tra po bana pe ba chuba baninga non mingi na ba téléphone o bana ba vidéo bazo kutana na misu ba vidéo na ba TikTok bazo mona ba PD na ba TikTok il y a des choses qui se passent là-bas et ça na ba vidéo monsieur na ba âge na ba moté neti bano sexe bazo ça sexe moi ya mikolo ba wana kutu monsieur ezaki quand même moi 15 ans ya mobile 17 ans mais oh bazo mona baza na C ya ba 10 ans tandinga zo buka ya mukolo ya mwasi zo buke na ndinga simo kozota idete na système à cheval na ndinga ki mbwa ozota idete ba parents faut d'attention otika bana no pa nani oyo confiera bana nani oyo na kotika bana na yo o na ke musala talaka bana o na ke banganda busangisi bana ba uti ya yo ya ngengani ba sanga po balala bango moko bino bokena bino ambiance na bino bokena bino banganda na bino bana batika la ndeko na ngo tika bana na nani l'air est grave yo mto mesa ko na kotika bana yo mto mesa botala makambo ete ya bino bandeko na ngai makambo ete ya nini oyo ezokota na mitu ya bana mwana déjà na moins de 10 ans a bisexe azo beta mwana sima paka tout le monde ba vidéo ba sexe les kaka ouais ya ba luba ebele sort na bandeko ba luba comme boyo na lobi bon na terme ka ba sexe les kaka siko to comme mona ya bana miki to lembi ya ba mikolo to betela ngo sete to lobi lelo ya bana miki ndi komi kobima mwana muka ko beta sexe na ndinga sima ozota idete paka amone ni makambo wapi bandeko na ngai izo sala nga somo nga ba vidéo bona ko kontate parce que na bana ya miki o bazana na 18 ans te bana na ngani so bazana na 18 ans parce que au-delà de 18 ans moi na ko que ça vie na ye mais en dessous de 18 ans c'est difficile de ya ko mona ba biloko abo ya ko concevoir ba biloko abo ya ko tala ba vidéo abo nazo mona directement le ko e ko bana na ngai tanki mama eso ça passe bandeko to sala beaucoup d'attention biso ba mama biso ba papa to tala to na kotika bana na biso wapi mikolele kaka kuna na kutana kana ba image mo kaka boye professeur moi ko pesa mwana cours ya informatique mamba computer na ndako azu afungole direct na ye azu avandisi mwana likola makolo kuna azotangisa ye j'avais fait cette petite émission na chaîne nga oya kala bakanda to lobela kika ba biloko abo mabiloko comme ko répéter zo se répéter
ezosala pasi. Ezosala pasi bandeko walono. Ezosala pasi. Lelo mwana moke ya moins de 10 ans a sensibiliser bana mike lokola ye baza na se na ye po babeta ye sexe, basali sexe pe bazo filmer yango. Mwana yaya na leki azu leki ne akosala ne sexe bako filmer yango. Bilembo ya temps de la fin o be bilembo nino bandeko na ngai. Bandeko foto bendaka bana mato foto solo mingi na bana to saba onke loko eza mabe na age baza eza mabe bakoki kosala yango te. Foko solo na bana dialogue leki nyoso bandeko foko solo na bana. Babiloko abo ezosala pasi ezosunga te ezosala pasi ezosala pasi ezosala pasi. Vraiment bandeko na lobelaka ba sujet kala. Na lobelaka ngo mwana mwasi wana bandiko benga ngana yebi etu ngana yebi mena yeba kiteke bana na ye. Metango babeteli nga lisolo na ya yebi ka dede koma yebi nga seke bana na nga kaka ke mutu moko ko yeba nga mutayela ayebisaki ye. Abandi kofinga basangisi bata Congo basangisi bata Belgique bata Allemagne mais suka na gagner bango kaka. Suka na gagner bango kaka. Tu na set ozu vidéo to longola. Ay ko yebisa nga na tia na set to chef mana set to solo le excuse nga boy na boy. Tozu vidéo to longola. Mais to longola kina chake mote pona cholandeko. Auparavant, je ne savais pas que ezaki banana. Et après, je ne savais pas que ezaki banana. Mais babiloko a besoin ça passe, tu tiras toujours attention à la famille. Bandi que ça passe. Sinon le cas deuxième sujet na biso ya lelo. En tout cas biso sto monaki, eza histoire on vote mais ça la nga ka passe tant que moi si et nazape maman eza bien te na ko mona ndeko moi si ba ko beta biloko et pas ya mbwa. Pe mbwa bwaki na kati. Mbwa azwi mai na ye abwaki na kati ya nzoto ya mwana mwasi. Mwana mwasi agunzami lokola position ya accroupi na ba genou azwi maboko atina se mbwa azo bete na sima pona mulayi ya mbwa asali na suka abwaki mai na kati ya nzoto. Je me suis demandé, je me suis posé des questions. Ce que mai wana ekote ce que écouter na faux période. Oto benga faux période. Na ndeko azana besoin mwana te nanu. Écoutez que à la période d'ovulation, maki nezo konge ezoko bin eza na moto. Écoutez na mbwa temps, écoutez kobota nani. Mwana mwasi na kobota nani. Akobota nani mbwa bwaki mai na kati, mai wana ke na nzoto. Eke niko sala musala ni na kati nzoto ya mwana mwasi wana. Musala nini ekosala na kati ya ndeko. Mai wana na kata ndeko mwasi wani kosala musala nini. Mbwa bwaki ake paka. Mai yango pe belezo tangati libanda. Likolo ya mbongo. Ndeko ateki bomo likolo ya mbongo. Est-ce que mbongo yango po kolia yango? Mbongo mbwa bwaki mai na kati na est-ce que za mbongo malonga? Mbongo yango po kolia yango pe osali yango ambiance osali yango vio matina ba jeep. Na sibiso sto mona ki mbwa ako ndeko mwasi ako fiba mbwa fiku ti mbwa bwaki na munoko na ye ndoto baka verser mbwa ma bwaki mai na munoko ndeko wana ndeko wana ameli yango tango ekoti na nzoto bandeko na ngeke sala musala nini. Est-ce que ba milieu yango yo zwi okolia yango na kimia pe olali olio me oli ovandi bandeko to boite mbongo eza mabete mbongo eza malampo e servir muntu. Mais mbongo yango kozwa yango na nzela nini pe na lolenge nini. Siko yebisanga mutu apesi yo mbwa wana yo sala na ye amour. Ye mo pe peut-être azana nzoto niti moko la ko mwana mwasi ndem tazolo bana video ya mundele voile ko la mundele azolo bana video. Azana ba mbwa na ye mwana mwasi azana ba mbwa na ye so pe ye so pe agence ba sala makambo wana atindi yo la na mbwa. Na intérêt nini? Faut se poser ba question. Pourquoi pas là na mutu azo sala makambo wana ye mutu aboyo la na ye mutu mapesi yo mbwa la na mbwa. Intérêt nini ya zana ngo na likolo ke mbwa na ya la na yo bio fibelo kwa mbwa na ye. Ofiba goro ya mbwa na ye. Ye intérêt nini na zana ngona kati bandeko na ngai. Peta ngozoko fibo oko bendo mbwa pa ko zoka soka zana tenya na ye soka zana rage soka zana microbe nini oyebite. Oko bendo mbwa elengeleke leka bwaki na munoko na yo. Yo melima yiwana. Nini we ko sala na kati ya nzoto na yo.
mai wana eloko nini kosala na nzoto na yo moto eloko nini kosala na kati. Bandeko to mikebisa, bandeko to mibangisa, bandeko nanga surtout ba jeune fille, ba jeune garçon, ba jeune fille bozo lukela mbongo na lolenge moko esengeli te. Mbongo eza mabete, mbongo eza malamu pour nous servir yo kubota na famille ya pauvreté, famille eza na mbongo te, je m'excuse pour la terme. Maintenant mbongo zo luka mbongo kenda ta koteka, kenda ta na wenze kota ta na wenzo teka kanzamba ko pambolo esika yo kozala mesa wana akotinda bakina ba kosomba biloko no bana komata muke mutu so ta bonga na mbongo akisi te. To moni ndeko muso azo melisa mbwa libele ta mabele kitoko azo mona pe ndeko na boti te na vina ye na sale loko moto mabele ya kotelema karabu tala ndenge zo tanga mbwa ko fiba fiki mbwa ko mela mabele zo tanga soki amela meli koto ndeko libele sali pasa tie mopanzo mbwa mela meli koto sali pasa tie mopanzo mbwa mela meli finalement bandeko ko alonu to so kende wapi to uchi wapi bandeko nanga likolo ya mbongo likolo ya ki pauvreté oboyi ki pauvreté olingo sala kaka opafuka na seconde. Est-ce que mbongo ngo ko lia ngo bien pona ni muto na ta pesio mbwa melisa ye moko amela libele wana pona ni muto apeso mbwa fiba eloko nete ye fiba tawo ya ye mutu ya mutu ça se compense mutu malamu kuna fiba ya mutu ke fiba ya mbwa parce que ya mutu akoko couple ka na mutu na nyamate to benga ngo nini terme nini ya benga ngo je manque même les mots je ne sais pas ce que ça na mots eza mutu ala na mboso ba benga kina na yebite wala na nyama libele na yo tango pesi mbwa akomela est-ce que na butu pe kolala bien ba image wana ko yela ote ba film wana ko zongelo te nelongi likolo ya mbongo mokile baby mikolo to so bato to so kende wapi baby lembo zo matakaka baksu zo matakaka likolo ya makasi vraiment to so kende wapi bandeko to komi wapi to so kende wapi tokomi wapi tozokende wapi na makambo ezo sunga te ezo sala pasi ezo ko sunga te ezo ko sala pasi bandeko na nga tokomi wapi bandeko ba papa ba mama bilenge tokomi wapi na fero yo tokomi wapi likolo ya mbongo bana mibali bana pasi bateki nzoto na bango ba sacrifier temple na bango eza nzoto ba sacrifier yango likolo ya pasi likolo ya souffrance ba boy souffrance ba bi souffrance eza pona bango te luka ndenge baninga bazo lukoboyi teka ndenge baninga bazo teka na wenzo boyi créer ata commerce moko mukie na mayelo nzamba apesi okotombwa moko mata pourquoi pas boboyi yo lobika fonga na kelemba moko via nzela mukuse nazo ba jeep nazo banda kwa minene na sala ba mbongo na sala ba ambiance na kene ba Dubai na kene ba poto na kene soki wa fin du monde temps lelo yo vomo lala na mbwa bwakela mai na kati na nzoto na yo oko sentir nini eza ko peut-être mobile msoko lala na vie au regretter pona nini na lala ki na ye siko mbwa eloko ni ekoleka na mutu na yo mutu ko to lala ne bolbe pona nini na lala ki na ye oui salama ndeko mo esa betela nga masolo pona nini na lala ne au regretter fallait parce que ba bandeli mokina olala na ye mais siko yo loko lala na mbwa eloko ni ezo ya na mutu na chaque fois. Est-ce que l'obli soso kimbongo ngo esili okoyaka kozonga kolala na mbwa obi okeli bele opafuki ndenge zana ikomi le bango lokola fozonga ka satan tango apesa ka bandeko yaka kopesa na sengo tapisa ka pa nyoko la bato imagine tozo ke na ndoka nganga ye moko nganga na kutana ndaka bikok azata na kiti ya divante azata na mesa te azata na voiture te mais yaki apesa ba voiture apesa ndako immeuble ya munene apesa ba mbongo mais tandis que ye moko azana mbongo te apesa o libala tandis que bana ni moko babala te ye moko na aza mutu na mayanzi na makolo souffrance na bipoti na misu mais ok apafuso na vie eloko na tango zokende bisika ndenge na fete ya yote comment okende koluka mbongo esika mutu aza na mbongo te comment okende koluka bomengo esika na mutu ye moko aza na bomengo te opesa o nini bayaka kaka mpona konyokola besprit ya bato jeune na biso lelo jeunesse eza sacrifié toboyi te bakisi eza eloko ya sika te eza biloko akande na lobi même ba vidéo ya bano ezoleka oyo eza makapasika te nga na beta masolo 4 ans passés na beta yango 2 fois na beta yango 4 ans passés na ba 2 ans passés musu kalamite ba une année passée après je pense
na beti lisolo wana lelo ba video yango ekomi koleka lokola mama enzambe tokomi wapi bandeko tosala pe ba analyse te baleki na biso surtout baleki bozwa na sima bana ba 20 d'âge balingi sur pauvreté te olingi kako pafuka lelo buka lelo lamba lelo kende kaka lelo pafu kozo ba voiture okoma kovana na Gombe okoma kovana na Via Lix okoma kozo ba visa pamba kende partout 4 coins du monde et ça m'a bêté mutu pe fois aller heureux mutu fois voyager mutu fois zo venir sur ça ngo posa mais na ndenge nini yozo zula mbongo wango na isika ni yozo kota bisika ni bozo kende ezaki kala tozo ko bazo sokola bato mais lelo comme ba mbwa ezali makambo sika te se lekaki mikolo lekaka mais lelo ekomi vraiment makasi soto ko baksa mo mketo komi komona ngo alei ni bato tina l'église bazo sokola bango omona mama mukolo akolongola mukadi na ina miso ya bato apesa ngo pasteur alongoli mukadi afani pasteur azo sukole na nzoto na ya na misapi azo sukola ye moto aza mobali na yoto ko sukolo na ndenge nini en plus makambo ngo sikoy comme sous secret et ça sous na secret et comme makambo nyonso bazo sala na bandako na bango banganga na bisika il faut ba publier yango et ça sous na secret za lisusu te kala bato bazo kenda ndako banganga bazo banga bazo kende ya kobatama lelo bato babanga lisusu bakoma kenda ndako banganga bazo kende bouvement bazo filmer talanga ye nazo kende et comme propagande pour na ko gagner ba âme olobi na munga nga libele ba melek pa mbo esali nazo vivre nazo na ba chip nanga ngala ba chubenga pa mbo adoba yenga nazo na bien ngala fibaki nanga goro ambo nazo bien yupe kendo kozwa nga pasteur azo kine kale so nanga ba filmer na ba check na ba YouTube ba Facebook ile kaki pasteur azo na kale so nanga na misu ya bato bazo filmer olongoli kale so pesi pasteur tozo kende wapi tozo koma wapi bandeko zo sala passe bato conscience bato baza na conscience te bato ba bomoto ebungi bato bazo ba sens ya bomoto ezali soute mutu azo comprendre te nazo kende wapi na uchi wapi na komi wapi sens ya bomoto esili bato bandeko na ebite tozo kende wapi na ebite to komi wapi makambo zo sala passe et tant que maman et tant que moi c'est tant que mutu surtout biso basi nzoto na biso eza na sacré moko ya kosakana te bon maman nzota bon maman eza na valeur moko bakoko mesura ngo na valeur moko te mais lelo maman akomi mutu pamba lelo maman akomi mutu moko lokola papier hygiénique lelo maman akomi papier hygiénique kutu eza na valeur parce que servaka mutu ça dit papier hygiénique si ba utiliser baza sous na besoin na mutu ya so bandeko nanga mukena linga to partager na bino yango na sujet ya bana na sujet ya bandeko na biso bakomi kobima na banyama kobima na bambwa pesi bambwa mabele kofiba babora bambwa bafiba bango bachuba bango bablo mandenge na izo sala passe. En tout cas merci beaucoup, restez toujours na chaîne na biso yo totomba ki azar s'abonner, liker, partager vraiment tous toujours ensemble to sungana botala biso bo commenter ka bo partager ka bo pesa pe ba suggestion na bino bo aider biso pe poto avancer. Vraiment merci beaucoup, tous toujours wana toujours ensemble. Ce qui est numéro 1, c'est que tu as tellement la massole bela ko beta to kozonga toujours pour na ko tirer attention bandeko. Tous en tout cas merci beaucoup, ciao.